Sheila Fons, originally from Angola. I'm here to talk about the Ministres website, which is an amazing that I would definitely recommend for you. If you are interested in fashion, shopping, politics, whatever, this website would be the perfect because it will give you like information about everything around all over the world. If you are a foreign student like me who is in England and from Angola and want to get more information about back home, please do so. The website will be down here. It's www.infospace.com. Please do it now. I'll see you. Mbote na bino bandeko mesala kolanda Rebecca Bilendo Pukuta la servadi tovandi esika moko boye cadre moko ya malamu mais butika ngala sabino que ezali libande mboka te ezali awa na Kinshasa précisément na République démocratique du Congo esika pi na rosola na invité na ngai nda ko ebisa ngai soki toza wapi exactement. Bonjour président. Bonjour maman journaliste. Tozali wapi awa libosa ba fauteuil tovandi likola ba fauteuil ya bien kitoko aweza wapi exactement. Awa tozana Mbinza Delvaux précisément na site artisanal et touristique de Mbinza Météo. Oui, et c'est quand bosala nini exactement misala na bino ezaka nini? Bon awa ezali misala maboko to bengi Menuisiers o tozali ko sala ba spécialité nyonso ya Menuisiers zo sama na Mbinza Météo madame. Et si oyo je me rappelle bien Ekenda Sango même bandeko baza na poto bazolanda biso pena Info16 chaîne ya YouTube site na biso www.info16.com bayebi penza esika oyo na Delvaux esika basala mingi bakiti nde Ekenda Sango et puis tomoni ba armoire ba mbetu ba biloko belé tozongi na likambo bakiti tomoni lelo na ville na biso ya Kinshasa wa soko ke pena na ville na Gombe. Romona ba fauteuil auto vandelio romona ngwe belé penza kuna en plus na primo ko ya likolo awa to barate bat bayaka lisusu ko somba biloko awa te ça c'est dit à quoi en fait? Mon nom bat bayaka na bango bat bayaka mais ezali kaka na habité ba konzinde faut baye bana ko réglementer ba makambo ça nous fait aussi très mal. Vous devez savoir qu'il y a des chaises au tout ça la kawa expatriés bazo somba ngwa bandeko na biso. Bazo ke na ville croyant que bakena banda na bakena na ville batina ba magasin bon mutasomba ke lo ka ko revendre des commerces mais on a somba na prix moka que te ka cher mais Congolais pas ka sombi. Donc ça nous fait très mal. Pourquoi pas le gouverneur par exemple tu veux que ba magasin mingi vendre du commerce à l'état par ko peut ça peut artiste ambinza tout te capé Congo na ville mon biso zala na banlieue tout ça na kati ya commune tout ça porte ba Congo mais gombeza mo musika pourquoi pas biso pe ba considérer biso na ozo ko sala pour na mboka pour tu veux que moto na moto azo mema oyo ya yebi pour la construction nation. Voilà un peu regret na biso souci na biso mais ali ils appellent faute ya ba konzi na biso. Sala bino bosa les ams sala kitoko mais ba konzi ba pe sala bino chance te. Le contraire chinois ko yana idéologie nemora chinois ali basu ba pesier chance. Na éviter comportement bongo yo étant que président ya association ya bateau basala na coin o kolobani. Président de la République des Nations Unies Mikolo alobi ke aboye ingérence. Aboye ba kota makambo na biso ya Congo. Na sepel nango c'était un message nga na sepel nango na mona ngeza normal ozomona donc mais to lingi pe na interne vraiment tout ça de la makambango c'est-à-dire que président comprendre que non to ko nenga musée ayela biso révolution na donc il faut na ba ministère na biso mona ba kit na biso moko vous voyez ba kit na biso moko mais allez na ba ministère mbongo ezoke na mikila ba quand on parle crise à qui la faute nous-mêmes mais mbongo ane ko kozazo nana mona président français tatambola na Toyota jamais président français soit tamona Renault tamona na Peugeot eza ba marque mboka na bango vous voyez mindelo nek bazali mais bazoni nga ba imposer biso mais eza pe faute ya ba konzila biso il faut ba comprendre biloko wana soki bango mo ba konzila bango soma biloko na biso ba tiana ba ndako so be erreur eza ba biso place bo erreur ezali to ko améliorer muto eza yeba 100% zate hein muto yeba ça même bao na kisasa o akolo ba kaza grand professeur a comment a bango zaka 100% na classe non okoyi ko zo 65% oui mais 35% c'est que ba fa ezali so ba fa ezali ba biso taki to bosa to lingeza la bo biso to répondre ba on peut ezala bo zo senga boye biso to sukile abo tia biso maboko voilà par exemple na sepeli na ndeko na ngai artiste o ya assisi na Ista tala ba robot asali maintenant ça étonne le monde mais c'est une congolaise a télé masali robot
mais ba nous en Afrique ba ko benga ko ko kende ne na lobaki ke zo so pasi tozo ko sala makasi to ko sala tani ba ki tozo ko sala a mais mundela ya somi on a météo akena on a ville atia on a magasin na ye kongola ki ko soma ko na plus cher pourtant moi ndeko ne mtasala ki complexe. OK, ezape na bande ko msusu roza pa uti poto aye pe akoyokola musala oyo po ye akende nango peut-être musiko aza ameka un peu ko expérimenter yango soit ko pesa ngo pe valeur bisika za. Mais bien sûr, tout na bana mso basa ce qu'on a poto. Même si okine tozali awa ezana ba jeune auto formé bazana Luanda na Palanka basa musala munene na Brazzaville basa musala na Afrique du Sud basa musala munene mingi pe bazali si ba ki poto et puis basa ka musala oyo. Mais tant ba yaki ba biso en tout cas tout ça la bien mais tala ko to komaki moi boyer faut ko bakisa moi boyer mais ils ont ba machine mususu à deux lignes ça coûte un peu cher tu as ba difficulté mais na autre ko ça la partenariat na l'état public privé service tous allez ko za ba jeune ou les ba kuluna ou les ba za toujours formé ba biso moko ba ko mpe batu tout ça l'état tout ça c'est l'état mais l'état au retour à ça absolument tani biloko na ces années mbula soke betezo ko pola tout ça et aussi et au vu de nos autorités c'est regrettable madame. OK, le belo romora mutuya wana. Tomoni o ezali penda jardin munene ya misala ya maboko o eza produit et pas na bino moko ba congolais, biso moko na lobi biso moko ba congolais. Mindele pe bazolu lango. Mindele pe bazolu lango de. Ya samedi dimanche batonda ka ebele. Ba uti ba bisika na bango ba ye penda net na cadre ya visite et puis bazo somba pe directement. Je vous dis la vérité. Tala ba restaurant no se toni na ville. Tala ba kitu ezakuna. Les amis qui disent on a eu na delvo ba kekele ba ni tout ça mais bisomo ba konzi ba valeur na bisoté c'est regrettable mais nous lançons un cri d'alarme que en tout cas tant hymne national debout congolais je ne sais pas si nos autorités vont comprendre sans ça hymne national l'hymne national dans le sens moko ya makasi tala ba client montant tout à l'heure ba client tala bazoko ya de temps en temps félicitations pour les congolais bazali ko somba pe biso mais toujours linga be ba konzi bango nde bazé exemple il faut bango pe to lingi ba salon na bango to lingi ba bureau na bango et ça meublé na ba kito biso mo bana mboka tout ça ko sala c'est alors que le Congo ira de l'avant. Voilà. OK toujours pour ça na pena suka ya entretien na biso to sepela ki koya kozwa o ezali spécialité na binoa misala bosala kawa ndenge nini évoluer kana o ezali mboka na biso awa toyoki bien ba difficulté na bino bolobi ya mbula soki beti surtout na saison de pluie plutôt ndo to koti yo mbula soki bandi awa nde to vandi bo epenza bo kimela ka wapi to sala mais non na ebiso tala bangar to sala yangwana oyebi lelo ba doit travailler na ba banque. Je vous dis c'est difficile, c'est très difficile. Quelque chose autour de mais est-ce que tu as un ministère occupé de tes alliés? Surtout ça aussi, est-ce que vous avez lié le ministère de la culture? Bien sûr, ministère de la culture. J'ai posé la question au ministre. Est-ce que ces ministères, il y a Papa Wemba, il y a Kofi Olomide et il y a Nyokalong ou comment? Parce que culture et art. Pour tout le monde, il y a un artiste, on ne sait jamais. Au moins, on va reconnaître l'honneur, tout ça. Si un titre, il y a héros. Héros, et pourtant, il y a un héros, maman. Il y a un composé, il y a un sombarango. Mais biso a ouye, au moni, il y a un bandara, il y a un salarango. Il y a un aussi ça, il héros, il y a biso. Mais la créativité, maman est belé dans l'action qui mongo ezaki kuna ozomo na fauteuil roulant mais basala on ina ça on na bois c'était kota kunate ils le monene ils arme monene et je vais vous surprendre oyebi ke ba aro to ça na mbinza météo loko la politique mongo ezalité ya comme mango plus loin ba ouest africain bazo osomba ba art na biso minga bazo ke teka on a ba galerie d'œuvres d'art basala à travers le monde mais bazo te on a comme na bango ya ba pays ya Afrique de l'Ouest mais biso tu ba manager té o ba ko sala biso publicité o ba ko sala publicité ya biloko biso ba na mboka tu allez ko sala et ça et puis ça ngapé mawa mais surtout na football au moins que surtout que na ba compétition na ba kempoto ba keluka ba kenena na c'est que l'Occident, oui, bien sûr, l'équipe sur la technologie, mais moi je pense que Chine a eu technologie, mais les Chine a eu égalé à l'équipe des pays européens. Et ils ont peur de la Chine. Mais Chine a eu technologie en Europe. En Europe, ceux qui sont en Europe, ceux qui sont en formation en Europe, je vous dis la vérité, Makambwana, que mbongo dollar et que dans le pays,
Parce qu'aujourd'hui, je vais vous dire la vérité, l'argent du Congo est en train de construire l'Inde, l'argent du Congo est en train de construire le Liban, l'argent du Congo est en train de construire l'Afrique de l'Ouest, l'argent du Congo est en train de construire la Chine. Mais c'est nous qui perdons. C'est malheureux, c'est nous qui perdons. Ok, tout le monde regrette na pendeza makasi président par rapport à bamisalo bosalaka mais négligé aux yeux de nos autorités na évité parce que toujours chité déjà na ozali émission na biso à masolo ya kin to yaki to ka masolo oyo to ki passe penza au Congolais azoyoka na ozali musala muneno azosala culture art oyo azomema na ozali mboka na ye mais mo ba kondi na biso bazo valoriser yango te na évité regret na yo. Ce que lancé message moko capital liboso ya bakondi bandeko pe bazara musika na poto balanda kabiso pe bazolanda biso na info 16 ezali chaîne na biso ya YouTube d'ailleurs na sengi kutu bango ba s'abonner pour na masolo ya kini nyonso bayeba yango mais quand peu ko s'adresser na bango tala bango sola na bango ndenge nini bako soutenir misala oyo na ba souffrance nyonso bino boso mona tozaki na ministre moko tozaki na ya Somo na biso tant que comme ministre wa na ebisio mama soki na ndako nenyo so abiswa boka gaon ndako échanger ka biloko mindele c'est regrettable tozalaki na ministre musupa yakiawa alobaki consommons congolais to ebite suka wa naninga pa longwa to ebite soki na ndako neso toke lelo to komona bina makambo ya théâtre non batika ba théâtre donc on a besoin vraiment que ba konzi batala biso face à face aux yeux comme ça, tout solo la biso bana mboka de façon que tout défendre au biso de l'écosal. Chine il est là. Moi je pense que Chine, chinois pas sommet lo que outil en Europe, à ce moment là. Alors comment on sommet lo mboka na bango? Par comment côté mboka na bango? Pourquoi pas biso? Pourquoi pas biso? La cinq na ba konza mboka, son excellence monsieur le président de la République, Joseph Kabila que j'ai salué en passant. Azali pe lengelo ko la biso ayoka mbela na biso et que baeba kota la peli comme na biso artiste na business météo gouvernement papa Chibala tant que nous en opposition papa Zeb Sabiso voilà ba négliger biso ba congolais ba yo wana zungwende mais papa après ça ba congolais ngo valeur ça biso était ya ko mata qui dépend na biso tout monde na premier ministre na biso ayaki asomiki parce que nga zo mona likambo ko pezanga kanda on dirait ba opposant ba koma sikoyo zo ba za ba lukuta cela veut dire so ba yena cité ba koma kosa kosa biso kuna ça ne va pas boké ba ye boya to konta na balabala bangona ba komba konzi isanga bonganga komo bele ba komba konzi sikoyo mais ba koma le kabiso ba yaka ba telemi comment vous êtes est-ce que attention en fait ba français belé sikoyo ba komba konzi bangona to mona bango susu bazoko yate abatika distraction to soutenir moi na mboka to soutenir président de la République akene liboso na ba programme azana ye batika ba distraction pamba parce que ba tie bango na bokoto na changement mon côté au contraire tant yemo Joseph Kabila zaki na makama mboka oyo na ba ministre wa ye a pepene ba lobaka mais tout le monde qui dollar est stable mais tout dit poser ba tie mais dollar est comme donc pour dire que maman les amboka mongo na ba théâtre l'équitro et ça nous énerve parce que pendant que l'Afrique attend beaucoup du Congo parce que Franck Fanon l'avait dit, l'Afrique a la forme d'un révolé dans la gâchette au Congo. Mais l'élo Afrique, bon, basé la Congo et la Mouka. Congo et la Mouka. Alors, ce n'est pas. Mais, parce que papa Nabiso, nous avons na kanda na choqué, je sais passe dans ma difficulté pendant que toujours encadré les jeunes. Oh, on va encadrer. Donc, bazonga batu. Bazonga na hymne national debout Congolais unis par les sorts. Donc voilà. Wapinitan. Georges Labina Ini, est-ce que le ministre a reçu le local qui te dit la Chine, a reçu qui te dit les États-Unis, tout ça unité. À quel moment venir quitte na niveau Chine, na matisi en open zaba, toi fouter là on se sous ma bambong belé. Bah fouter là on sous bambong belé, maman belé. Après ça ralongé aïe, toujours c'est là-bas. Oh bah comme bah konziwana, biso peuple toujours c'est là-bas. On bah zonga, n'entend bah olonga tout na bango bah bilan. Ozomon, tout na bango bah bilan na bango. Mes amis mawami mais tozoka ko beta c'était le quoi ba papa et ba konzi ba ministre ba député na biso et biso mtotina biso kuna bo changer ba salon pour nini ba salon za mabe samedi dimanche mindele ba zo soma ba salon oyo ba salon ba zo soma biso boko ba konzi bo changer pour nini to lingi biloko na te to lina ko senga na chef de l'état ba voter loi mo na parlement que ministre nyonso député nyonso sénateur nyonso soit na kiti ya ba paya ba sanctionner pour bana mboka tout ça mais ça là mais batakoso mango bazalité et ça nous énerve comme vraiment kanda na moni mati makasi je crois moya suka président poto kabwana biso na yo
Merci beaucoup. Na osenga na binoka kebolo ngola ba image musute parce que soki biso to lobité ba konze ba oyeba te. Moi na soka silika zo lela papa fa ba mwana lela pona nini. Moi na sigi pona fa fa mwana ayoka pe mwana ay ba nini to ko sala. Biso to siliki makasi ba pimbi biso ba espace to senga na hôtel de ville. Ba pesa biso ta magasin moko to là ça de quoi nous sommes capables na niveau ville. Ba pimbi biso ba pesa ba expatrié mais même expatrié ba zo ko somba awa ba na ko teka biloko na biso na ville na ba prix na primo ka likolo. Ba mikoleleka ki ba menasa ki bino pona espace yo côté kango et tout. Ah bon, ouais ko mega ça l'aventure wana les sous parce que chef de l'état boy biloko wana et na koyebi sa ke ngayo na kangami mingi na samba mi na ba camp militaire mingi tout ça mais merci beaucoup chef de l'état président Nabiso to linga mingi yende mutasala ki vraiment que non hémorragie wana avant et yaki ba benga Nabiso ezala souté. Voilà, tout se plaît que le Koana mingi mais les gens batu musu ba biso ezela ke soka longwe tokoya bobiso pe tozela bango tozela bango ba ya soki place musu eza sa so place musu ezate biso so bana Congo to banga pe mutu te ba ya tozela bango. OK, mambote na bandeko bazolanda. Je salue en passant ba autorité au bakansara biso. Je salue en passant bandeko nyonso Menuisiers, artiste bazo Pierre Valère Namboka. Je salue en passant mon pasteur Papa Lofipa d'Action et de la communauté Armée de Victoire. Mon père spirituel aussi Papa Coutinho Sikazana Poto retraite Malamu Nzamba Batelayo. Et je salue vraiment les journalistes nyonso ils ont un souci ya kotombola misana biso bayaka de temps en temps pour balakisa biso mokili nini esama na mboka et pe na sengi na ba conscience bon moko ezala langage moko tolingi so makila te tolingi la paix kimia na kati ya mboka na biso. Merci pour na comité directeur mobimba o bazali ko landa ngai. Merci beaucoup. OK, taba penza caméra na biso neza na belé ya bana poto bazala air moko azui commande atali ba arbo sali parce que to rolakisi yango na bilili atali ya sepel nango azana besoin peut-être apé sa commande na ye na musika. Mais à éviter à Kobenga Rebecca Bilendo pour kuta la servadi na numéro eza na se ya ba écran na bango ou soit encore à Kobenga binomoko ezali agence mobimba so mobimba ya ba Menuisiers na kati ya météo na numéro nini fois bengela bino. Merci beaucoup pour bana poto vraiment bana poto bosala mingi pona mboka bana poto bozo connaître ça mingi pona mboka to yebi ke moi ba difficulté ezali kokota mingi awa parce que binora botinda moi 100 francs moi 100 euros tout ça ils sont arabiso nzama pambola bana poto nyonso na kanti pe mama bana poto mingi pe bayaka awa bakoma kosomba pe biloko na biso po bana poto bana kanda bon kanda na bango ezali ke debu congolais quoi tous aini quoi. Donc ça doit unité trahison balingi en pété quoi. Donc Congolais en associé congolais, ils ont associé congolais ba passe ya moninga na ye, oleke tout ça. Voilà un peu. Donc pour na bana poto on a zaki nango yango wana na PSP moi sinangai Thérèse Maui Sambote Belé, lisanga bana ngale Mambote Belé. Numéro de téléphone 09 91 89 43 92. Je répète 09 91 89 43 92. OK, merci beaucoup. Bozaki belé pona kolanda masolo ya kina lelo. Nga Rebecca Bilendo na sepela na bino mingi. Na senga bino toujours bo s'abonner na Oezali Info 16 chaîne na biso ya YouTube esika wapi boko découvrir ba masolo ebele le karana kini awa. Bolandi président Maurice na kanda na motema ya souci kaka ya Congolais aye ba passe ya muninga na Congolais valoriser musala ya ndeko na Congolais c'est pas que faut la chinois ça les loko soit libanais soit mutu moko ba uti na poto aye ne loko moko bo ndo trouver ngo spécial complexe lo marambo belé pour Congo ils ont ba talent hein to bossa na ngote ba talent ezebele o asepeli pe na misala o esalami na météo abengi président Maurice na numéro apesi ou abengi Rebecca Bilendo ngane na ko indiquer yo pe na ko pesa yo penzo ezali ba détail nyonso ya site oyo ezali ya wa na Delvo esika batongela rabiso biloko malamu. Un grand merci na tonton Mwingamba ya Sérieux na Aaron Lubamba et na bande qu'on a biso nyoso bolanda biso ming encore à ma famille Pukuta. Là je vois ma grande sœur chérie Patricia Lelo Pukuta, je vois Emmanuel Pukuta ressortissant ya météo en tout cas de gros bisous à toi mon frère. Mamie Pukuta, Timothée Pukuta, Myriana Pukuta, Jolina Tambwe, Delphine Dubula, na bana nga nyoso sika bozali
Tanti Nabino Rebecca Lelabino fort. Bisous, Balasima. Info16, bokozwa information à solo. Please subscribe to www.info16play.com. Like the video, watch the video, info16play.com. Like the video, watch the video. Botala Info16, Botala Info16, Botala Info16. Sit Iban Omboka. Sit Iban Omboka.